Ngwame bundu ya Kongo. Ngwame bundu ya Kongo. Ngwame bundu ya Kongo. Ngwame bundu ya Kongo. Kole kukongo ya mwenika. Izole ina ya tena mani mumbandwe. Muluza kanda ya Kongo. Muluza kanda ya Kongo. Vida kukongo ya mwenika. Tela manye mumbandwe. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Kiaje ya mwenika. Mwana tela manye mumbandwe. Nakanda ya Kongo. Nakanda ya Kongo. Tombe ya mwenika. Kizole ya tena manye mumbandwe. Musoma tonde kukongo. Musoma tonde kukongo. Ngwame bundu ya Kongo. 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 Matondo mingi mama batata bandeko balandi ya Kongo bololo. Ngwame bundu ya Kongo. Tala biso wana toye lisusu antuka na pokwa na pambate lelo ezali ya solo pena antuka mokolo malomingo. Mokolo mwa libwa bolimbisi ya sanza mibale mobu ya koto mibale na tuku mibale. Tuku mibongo na ngonga ya zomi na motoba na mimiti tuku mitano. Ngikolo baite ngonga mine na miniti tuku mitano ya sima ya nzanga. Bolimbisi bama batata bandeko balandi ya Kongo bololo. Donc tozali na mwa kokoso awa na tuka na plateau tomika ko bongisa mwa muke. Ok, matondo mingi alors technique alors balobi ke tokoki kokoba. Alors bama batata bandeko balandi ya Kongo bololo. Topesi nano bino banso bayenge. Bambote pe balosako na bino banso. Ezali wa bino molobeli, mbuta bopele bobala, elingi koloba, malamu koloba. Alors mama batata bandeko tozali solo pena tuka na ba information tokopesa bino na pokwa na lelo. Information ya liboso oyo tozwi awa na plateau ezali solo pena tuka la disparition inopinée ya monsieur Kanyama. Qui est Kanyama? Kanyama azalai solo pena tuka mokonzi ya la police oyo arenyaki vraiment en maître kuna na mboka mokonzi Kinshasa pe na République démocratique du Congo. Alors monsieur Kanyama oyo bakuti vraiment bakuti corps na sans vie na kati ya hôtel. Alors donc azalaki moto oyo a servir mopaya na komba Hippolyte Kanambe. Et boyebi très bien Hippolyte Kanambe mopaya
tokotangela bino awa na Congo Dieto 4226. Alors donc après avoir conservé mon payana kati ya mboka au détriment ya bandeko na ye, alors donc ye wana donc balekani na ye bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Voilà lifuta ya un traître. Kayama azali moko oyo alansaki ba opération terroriste na kati ya Palais Royal et pa mandat semi. Kayama azali moko oyo ba utilisaki solo pena na bapaya na Hippolyte Kanambe mwana Tutsi Rwandais na coalition ya Tutsi na kati ya mboka na biso oyo solo pena balansaki opération terroriste na kati ya Palais Royal. Et voilà Kayama ye wana akei et singelaki vraiment tokoka solo pena en tout cas ko kangaye pe en tout cas ko juger na crime contre l'humanité oyo asalaki solo pena en tout cas na Palais Royal et pa ya Ntumwa na Nzambe Fumu Mwanda Nsemi. Nous déplorons seulement tout simplement départ na ye n'opiné et singelaki vraiment azana biso ndenge tozali ko kangola mboka tokoka solo pena ko auditionner ye en tout cas bama batata bande ko peto ya ko condamner ye vraiment donc na condamnation à mort na marché public et pas puis ba parents na esengala ki ba ko assister ndenge nini bazali ko tia na kati ya libulu parce que la loi sacrée yango elobi bongo bama batata bande ko kodi ya moyo. Alors voilà bama batata bande ko balandi ya Congo bololo ba nyonso tout oyo ba servir bapaya pona kosala mabe na Ntumwa na Nzambe ne Mwanda Nsemi esengeli bakoka kozwa lifuta na bango wana. En tout cas Kayama akei sans que akoka kozala juge awa. Alors sikoyo akei sikoyo na mokili ya molimo epa wapi akokenda na prison spirituelle ya Bosikongo ya Simukongo na ngina loba. Voilà bama batata bandeko epa wapi kuna akokenda kokota na prison spirituelle. Et voilà bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Le grand maître ne Mwanda Nsemi asaloba ki anga lobi ba nyonso basalaki solo pena crime contre le Palais Royal et pas ne Mwanda Nsemi. Alors donc ba piaki donc ndako na ye. Alors moko na moko akobanda solo pena ko sikombe bama batata bandeko. Alors est-ce que Kayama a piaki na yete? Alors donc voilà bama batata bandeko ko sakana na Ntumwa na Nzambe te tozana ere ya verso bama batata bandeko balade ya Congo bololo. Voilà information en bref oyo na koyi ko pesa bino concernant donc le départ na Simukongo ya monsieur Kanyama. Et voilà bama batata bandeko balade ya Congo bololo. Donc toza ko kenda vraiment na lombango awa pour ce qui to silisi awa bama batata bandeko poto kenda sikoyo na cour. Et voilà bama batata bandeko lelo oyo donc toko meka kotangela bino tozana ba Congo Dieto mibale awa likolo na mesa oyo epai wapi bama batata bandeko tokotiela bino likolo na mesa balandi ya Congo bololo. Donc tozali na Congo Dieto 4000 bolimbisi 4000 bolimbisi bama batata bandeko tokwa kobongisa yango 4226 pe toza na Congo Dieto mosusu oyo kolanda. Alors bama batata bandeko Congo Dieto 4226 kotomine na kama mibale na tuku mibale na motoba. Yango ezali kolobela biso nini? Les Congolais sont qualifiés d'imbéciles à Dar es Salaam par les taxmen de Dar es Salaam par la faute de l'Occident. Ba Congolais bazali ko qualifier bango donc ba bolole ba kizengi na mboka ya kapitali ya Tanzanie na Dar es Salaam. Na banani na ba taxmen ya Dar es Salaam. Faute ya nani? Faute ya mindele bama batata bandeko basali ete tokoma solo pena babizengi ya boye.
Si koto mekano kotala, le grand maître Fumanda Semi, le chef de l'État de la République fédérale du Congo, alinga lobela biso nini na esika oyo. Eloko nini oyo ba taximen ya Dar es Salaam baza ko qualifier biso ba bizengi, ba bolole ba imbécile. Ah, kiadien mawa. Pe azaka ye moko na kati ya terrain ne Mwanda Semi. Waza ko loba makambo oyo ba mama tata bandeko. Le reste bakangi bambanga na bango. Pour mieux connaître la médiocrité de la classe politique congolaise, le seigneur Sabaote, le commandant en chef de l'armée céleste, demande au général Mavwemba Kossi de l'armée céleste de devenir député plutôt national du Parlement de la RDC. Donc, Awa, le maître de la sagesse Congo, Mwanda Semi, le président de la République fédérale du Congo, lobby, pour n'accueillir vraiment bozo baoyo, et ça la classe politique congolaise. Et Sengeli, donc le seigneur Sabaote, Mokonzi Mapinga ya Molimo, le commandant chef de l'armée céleste, a Sengaki solo penana général Mavwemba Kossi. Donc, oyo vraiment azali solo pena en tout cas na mapinga ya mokila molimo po ete akwa kokoma député national na parlement ya RDC. Donc le seigneur Sabaote, donc mokonzi ya mapinga molimo ya sengaki na Mavwemba Kossi wazali moko wa général na ye po ete akoka kokoma député akoma kuna na kati ya parlement atala bozoba oyo en tout cas ba congolais bazanango o baza komibenga ma député o bazali pana ya classe politique ya Congo. Et sengeli donc mission ya ne Mwanda Semi na kati ya parlement ezalaki pona ko identifier ko yeba la médiocrité ya classe politique congolaise. La classe politique congolaise est médiocre. Ce n'est pas cette classe politique qu'il faut vraiment espérer être et qu'on sungabiso pour être tokoka solo en tout cas ko bongisambo kabama batata bandeko mawa na bino mawa bato bayebi na bango makambo te baza kotambola pambala donc bazo landa bango vraiment lokola bayebi makambo ke bayebi na bango makambo te donc bazo bapenza bazo ba matata et pourtant bato moko batangi na ba université basai ba classe ya minene basilisi ba classe kasi eloko te ba batata bandeko mawa pesomo eko pesa na pisoli ya kolera ba batata bandeko balandi ya Congo bololo o bato ndenge nini. Alors, baimboka pe, bango pe bazo sosorote. Baimboka pe, bango pe bazo monate. Oh, qui a dit mawa. Mawa. Influencé par le ciel, le peuple congolais vota massivement le général Mavwemba Kossi, alias Mwanda Semi, qui devient député national conformément à la volonté du ciel. Donc, Natango wana ezalaki influencé par Mokila Molimo, le peuple congolais basalinini va voter massivement le général Mavwemba Kossi, alias Mwanda Semi. Où il y a comme qui sera le député national conformément à la volonté à Mokila Molimo. Pendant les vacances parlementaires, beaucoup de mes collègues députés sont allés en tourisme à Dar es Salaam en tourisme. Je vais encore répéter, pendant les vacances parlementaires, beaucoup de mes collègues députés sont allés en tourisme à Dar es Salaam, donc en tourisme. En tout cas, collègues Mwanda Semi, au bazala qui est la carte du Parlement, bakendaki kosala tourisme en tout cas na capitale ya Tanzanie, na Dar es Salaam. Alors,
bango bakendaki kosala mwa tourisme kuna oza député ozala mwa mosolo na yo esengeli mpe okenda kotambola otala ndenge nini mboka yango ya Tanzanie ndenge ezali tusala ndenge toyokaka o capitale Dar es Salaam bango mpe bake kobeta mwa tour no kozwa mwa mopepe libanda makambo nini bake okuta kuna batata bandeko balandi ya Congo bololo. Les taximens de Dar es Salaam ont taquiné le député congolais en leur disant que comment vous les Congolais vous puissiez accepter qu'un taximan de Dar es Salaam, Hippolyte Kanambe, puisse devenir votre président. Alors, les taximens de Dar es Salaam, les taquiner les députés congolais, les députés congolais, tout le monde a le tourisme. Alors, balobi na bango boya lui ndenge nini bino ba congolais boko kasolo penda kondima ete taximen moko ya Dar es Salaam na komba Hippolyte Kanambe akoka kokoma président na mboka na bino bama tata bandeko oyo soni boyoka bino moko soni ya boye bama batata bandeko et puis botala na kati ya mboka bato balobi ke baza ba universitaire bato bazali solo pena balobi ke bazali ba docteur alors bakenda ko servir moto ya ndenge wana bama tata bandeko taximen asilisa ata école secondaire te mais oyo ezali soni moko monene bama tata bandeko soni est-ce que soni oyo ya boye bongo bino bayi mboka boza na Congo yango bozo silika te bozo koma na kanda te bama batata bandeko kanda wana esengeli ekenda pas seulement que na Hippolyte Kanambe na Chilombo oyo asali diri na ye na mopaya na taximen wana mama tata bando donc kanda wana esengeli donc kanda wana esengeli kenda makasi na Hippolyte na ni moto babengi Chilombo. Comment ça fait-il que boyebi ke moto aza mopaya asisi même pas école primaire azalaki taximen na Dar es Salaam ayepe akosi bino azwi kombo ya lukuta bino pe bokomi kobenga na kombo ya lukuta bokomi kobenga raise na kati ya mboka na bino oyo ezali makambo ya soni bama batata bandeko esengeli soni ekoka kosila etala moto oyo azali solo pena en tout cas kolobela biso makambo oyo pe kobetela biso tango awa kobetela biso sete awa azali kaka moko fumu mandanse et les autres bakangi bambanga na bango même ata bazomona ye te na kiti ya bokonzi bazokokoboya kobenga ye Joseph Kabila bazokoba kaka kobenga ye donc bazokoyembela ye kaka jalelo mais oyo makambo ya ndenge nini oyo bandeko na ngai likambo nini ekomeli biso alors moto azoloba bosembo boye yo komona mwa negresse moko ya soki TV claire apakola bambi a décapé pona ye akoma salite ya azobenga donc ne mwanda semi azosala distraction bokenda kotala TV claire oyo babengaka TV claire botala présentatrice na ye wana apakola ambi donc à trahir la race noire tango tozo kangola Congo okokota na lopoko pe tokokatela yo prison oyo pa wapi en tout cas yo tokokunda yo na marché public yo mwana mwasi oyo ndumba oyo apakola bambi nous allons s'occuper de toi po yo zangi botosi na ntumwa na nzambe ne mwanda sema azali kobundela yo ozana botosi te okozwa yango mbano na yo okozwa yango bama batata bandeko balande ya Congo bolo yo kotala moto oyo bamengi fayiro ye azoloba que non Hippolyte Kanambe Joseph Kabila c'était un Congolais alors donc à la place na ye à Congo mais botala ba dirigeant ndenge wana nde bino kokolanda oyo aza ko légitimer lisusu mopaya mais mopaya kopesa azopesa ka mopaya nguya bama tata bandeko balande ya Congo bolo esengeli to silika tozali bato ya liboso ya kokonzama na bapaya te na pesaka bino exemple ya Peru awa bazalaki ya kokonzama na moto oyo
ya Japon Fujimori bama batata bandeko mais tango bayimboka baye ko découvrir que mopaya ba bengana ka ye bama batata bongo bino bozola la pongi pona nini bozola la pongi pona nini tozokoba nous les connaissons wana ba taximena Dar es Salaam balobi nous les connaissons très bien. Il est un Rwandais, le neveu de James Kabarebe, le ministre rwandais de la Défense. C'est un ancien taxman de Dar es Salaam et vous l'acceptez et vous acceptez de l'appeler Kabila alors qu'il s'appelle Hippolyte Kanambe. O wana ba député congolais, o ba kendaki kuna na Dar es Salaam, kuna na Tanzanie. Wana ba taxman wana ba zoloba. Abi mais comment ça fait-il que Bino beaucoup va accepter moto? Abi biso toye bien très bien. Azali Rwandais, Azali noko ya James Kabarebe, ou Azali ministre rwandais à défense kuna. Donc Azala qui a un ancien taxman à Dar es Salaam. Comment ça fait-il que Bino beaucoup va accepter pebo benga na kombo a Kabila? O ke za kombo na ete biso toye bi kombo na Hippolyte Kanambe. Ah mama nanga ye. Nakanisi soki bato balandi Congo bololo oyo eke boza kokoba lisusu kobenga Hippolyte Kanambe na kombo ya Kabila te bo balonga bino epi soki tokangoli mboka bino nyonso to bobenga ki moto Joseph Kabila tokokanga bino bokokota na prison na lobwako po bosali trahison bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Voilà où nous a conduit la politique des merdes de l'Occident qui nous a imposé ces Rwandais comme président qui a dit Ingeta Ibobo. Alors, botala bino moko et pas wapi politique, il y a salité, il y a bindo. Oyo mindele ba memeli biso na kati ya mboka, o ba ye ko imposer biso mwana ya Rwandais, tout Rwandais comme président de la République. Oyo ezali mawape pasi mingi na motema bama batata bado. Nakanisi a parti ya lelo yo. Lokola tobeki lisusu 7 heures a parti ya lelo. Na kati ya Congo soki bolandi biso Congo bololo yo. Eke bino bokobi lisusu kaka kobenga moto wana Hippolyte Kanambe na kombo ya lokuta Joseph Kabila te. Bino yo sotu boko futa pasi oyo solo prenda Congo ekoti na yango bama batata bando. Botala mopayango ake kosomba krokodili ya monene po ati ya yekuna e krokodili wana alia kana misuni ya banyama te krokodili yake kosomba wana krokodili wana alia kaka misuni ya bato. Alors botala moto bokei kozola biso elema botiela biso président comme président na kati ya mboka alia ka misuni ya bandeko na biso. Ah non bandeko na biso bosilika botombuka bozo zela kotombuka nini bozo banga nini etozana leader ya malamu oyo azali makasi oyo azoloba sur place oyo azodikita sur place ne mwanda asembi bon est-ce que boza ofere bozali baofere te boza na un leader ya makasi oyo aza koloba haute voix esengeli topesa nguya kuna po tobimisa po bino bozobanga parce que boza na balider oyo babangaka bafailu babemba mamozito tous ces mondes là batilombo po boza na balider oyo babangaka yango wana bino mpe bokoti bobanga mais bokende pa ya lider oyo aza makasi epa wapi bokozala lisusu na kobanga te nde esika tokobenga na moto wana malamu bama batata bandeko balandi ya Congo bolo wa kiati voilà bama batata bandeko oyo wana ezalaki soro pena premier Congo dieto na koyi kopesa bino en tout cas na pokwa na lelo toke na message lisusu ya le grand maître Fumanda Semi deuxième Congo dieto bulletin d'information ya BDK kuna deuxième Congo dieto le bina biso Congo dieto 4222 ezoloba na biso comment comprendre cela que la très puissante armée américaine n'arrive pas à chasser les grands génocidaires Hippolyte Kanambe. Donc, na fo kombo na ye Kabila. Bomi tu na bino mo. Parce que, tout le monde qui bande comme sous wana balobi,
Oh non, Amérique azakoya, kobengana Kabila, atindi basoda. Donc, bande qu'on a biso pe ba côté na distraction oyo, bama tata bande. Distraction. Alors, awa total anano. Information, le grand maître de mandat, c'est Mazo Pesabiso. Dans sa politique de merde, destinée à consommer l'Afrique et d'en faire un pays de la merde, l'Occident a imposé à Alassane Ouattara au Côte d'Ivoire le tout-Rwandais Hippolyte Kanambe, alias le faux Kabila en RDC, et le gendarme katangais Jean Lorenzo en Angola. Tala politique ya mindele bazusa na bango kanabiso. Na politique na bango ya bolole, ya salite, ou ezali destiné pour na kokonza kachopa, pour ete bakoka koba na politique na bango ya salite ya mbindo, mindele baye ko imposer Alassane Ouattara kuna na kata d'Ivoire, na Côte d'Ivoire, et pourtant boyebi Alassane Ouattara azali mopaya, azali bokinabe. Alors, baye na kati ya mboka na biso, République démocratique du Congo, baye ko imposer biso un touti rwandais na komba Hippolyte Kanambe, alias na faux kombo na ye Kabila, na kati ya mboka ya Congo. Et kuna na kati ya Angola, bazui gendarme katangais oyo na komba João Lorenzo, bake ko imposer ye comme président de la République. Oyo likambo nini oyo na kati ya bana ya kachopa ba mama tata bandeko. Eza grave. Toujours beko sambo, beko sambo, beko sambo, beko sambo, sans fin, beko sambo, beko sambo. Alors il faut tout le cas. Biso moko aussi sa solo pena tout cas, bo sambo loyo ba mama tata bandeko alanda Congo bololo. Donc, awa, bama tata bandeko le grand maître fondation Mapusa Narobi, Hippolyte Kanambe s'est manifesté en RDC comme étant le grand génocidaire qui a massacré des milliers de Congolais et les a jetés dans les fosses communes. Donc, voilà, bama tata bandeko. Awa, le grand maître Narobi, Hippolyte Kanambe, oyo boyebi, na kombo ya lokuta, de Kabila, donc, à se manifester dans la République démocratique du Congo, le corps étant grand terroriste moko monene, grand génocidaire. Oyo, azako massacré, ba milliers, ba Congolais belé, azo boaka bango solo pena en tout cas na libulu, na ba fausse commune, ba mama tatabandeko, eza somo. Hippolyte Kanambe, donc, Jeannette Kabila, Jeannette Kanambe et Joël Kanambe ont pillé la République démocratique du Congo à fond et ont transformé le peuple congolais en un peuple le plus pauvre du monde et a pourtant le pays le plus riche du monde en matière première. Voilà, Bama Batatabaneko. Hippolyte Kanambe, Jeannette Kanambe, Joël Kanambe, Bande Konaewa. Ba piller la République démocratique du Congo à Sakanate et va transformer le peuple congolais, Baimboka, le peuple le plus pauvre du monde. Et pourtant, Mboka Nabiso, ezali mboko etondi na kita ya Sakanate. Comment biso to ko zala ba pauvre? Na kati ya mboko etondi kita. Non. Tolamuka bandeko. Tolamuka. Tolamuka. Est-ce que toza pena na tina tolanda par exemple bangwanda bazali banda baza ko ganga ka wo donc moi kopa. Mais toza na besoin na moto o yazo loba penza ko dikita pena sur le terrain. Bande konanga. Est-ce que pena toza na souci ya ko kangola mboka? Mais tala moto azo dikita sur le terrain. Azo loba bo solo sur le terrain. Mais bino bozo ke na musika na yi. Bozo kolanda ka bambo akopale, ba Fayilo, ba Bemba, ba Mozito, ba étranger na kombo ya nani oyo ya Moïse Katumbi. Bozo landa ka bambo ya kopa. Est-ce que bozo pena na souci boko kapena ko kangola mboka?
tozo loba na bino ya Congo bolonje ko to loba. Soki totangi kombo ane mwanda se, mais c'est comme si kombo yango esalaka bino passe. Bokolinga même ata kotala Congo bololote. Soki kaka boyoki kaka kombo ane mwanda se, bolingi kotala Congo bololote. Bozoka passe. Mais boza na besoin bokangola mate. Alors donc, tango mboka ekopanza na awa, bino moko bokozala responsable, bokoya kolela pe kosuwa mosapi na mino. Ah, malheur à tous ceux qui comprennent toujours en retard. Moi, je me pose la question, ndenge nini nga n'arrive pas pour comprendre et que les autres n'arrivent pas à comprendre. Bama tata bande ko balande ya Congo bolo. Tozokoba. Aux élections présidentielles passées, le peuple congolais a sanctionné Shadari Ramazani, le dauphin de Kabila, d'Hippolyte Kanambe. Ils n'ont pas été élus. Et pourtant, Hippolyte Kanambe est toujours au pouvoir en RDC. Vous voyez bien ma ponamo Erika qui a. Ma ponami utaki koleka. Ba imboka bana somi mboka ya Congo, ba pesa ki mbano na Ramazan Shadari, encore un tout petit beau Rwandais. Na o yazalaki dauphin Hippolyte Kanambe. Ba ponaki bangote. Et pourtant, Hippolyte Kanambe aza toujours na kati ya bokonzi na mboka na biso. Mama tata bande. Singa mboka koye bango. Hippolyte Kanambe aza toujours na bokonzi na mboka na biso. Ndeko na biso Chirombazo dirige te. Ya za na ka étiquette. Ezaka ma wandeke bino obenga ka président. Na ebite ndenge ni bino obenga ka président. O ndenge bato ba komisi biso ba bolole. Bozo mona kende kona bino aza président te, aza mokonzi ya mboka te, mais bozo benga ka président. Est-ce que vraiment, toujours raisonner sous-souté, comment se fait-il que la très puissante armée américaine n'arrive pas à chasser Hippolyte Kanambe en RDC? Comment se fait-il que l'Occident continue à maintenir Hippolyte Kanambe au pouvoir en RDC? Ay mendenge nini oyo mapinga ya makasi oyo Amerika zana ango mais azo koka kobenga na Hippolyte Kanambe te na mboka ya République démocratique du Congo. Ndenge nini mindele bazo koba toujours ko maintenir Hippolyte Kanambe na pouvoir na République démocratique du Congo. Wana bolimbisi bama batata bandeko mituna ezali kotuna. C'est la mauvaise foi de l'Occident pour qui les matières premières du Congo comptent plus que ce peuple congolais qui a dit Ingeta Ibobo Ibobo. Ezalité que parce que baza na ngoya te akobenga na Hippolyte Kanambe. Bayebi ke Hippolyte Kanambe motazo konzamboka. Car ces alignes mauvaise volonté na bango. Po balingi ba metendi moto wana na kati ya bokonzi na mboka. Po bayebi ete en tout cas moto wana azali solo pena en tout cas ko sunga bango pona ko bebisa mboka na biso bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Azo sunga bango ezali te ke bazangi ngoya ko benga na ye te nguya ezali kasi bazana bazata na volonté wana te ba benga na ye esengeli avanda ka wana yo Chilombo couvrir ye ti soki moi mandat no ya salitwana esili alors donc tout récupérer les sous. Donc voilà souci objectif principal na bango. Donc Chilombo aza tout simplement kaka pour couvrir Hippolyte Kanambe pour na été akwa kozonga lisusu na bokonzi pour akoba ko servir mindele pour bango baza na besoin kaka richesse ya mboka kasi bana posa na peuple congolais te banga batata bandeko bofungola miso. Nakanisi oaza na mato ya koyoka nakanisi ayoki matondo mingi o wana ezalaki solo pena tuka Congo to information ya mibale to ko pesa bino bama batata bandeko toleki pona kosukisa bama batata bandeko tozokela pena na Lumbango bama batata bandeko. Donc na troisième Congo to bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Troisième Congo Dieto Zolo Banabiso, Congo Dieto 42-21, Kotomine na Kamami Bale,
na tukumi balé na moko. Nemanda Semi demande une transition sans Hippolyte Kanambe en RDC. Avec tout le monde total ici, ndenge ba député ya Congo bakendaki na Dar es Salaam bakekuna bakutani na bataximen na Dar es Salaam ba pameli bangoli kambo ya kondima mopaya aya kokonza biso na kati ya mboka. Donc tobimi ba bizengi et pas na bango. Alors donc na likambo etali solo pena en tout cas ba américain ndenge nini baza na mauvaise volonté na bango ya kolongola moto yote bama tata bandeko. Alors donc nguya etikale pa na biso moko bolo bate toza pe na mindoki ya kobenga na moto te le grand maître Nemanda Semi aza kolobate yaza na moyen mais il nous attend azozela biso tozozela nini biso tokobeta makele pa ma tata bandeko eza malamu te. Alors en ma qualité de président de la République fédérale du Congo, choisi par le Seigneur Sabaoth, je demande à la communauté internationale d'organiser un dialogue intercongolais qui va opter pour une transition sans Hippolyte Kanambe, une transition de 3 années. Alors, le grand maître Nemanda Semi a lobby boye, a lobby et sengeli tout ça la transition sans Hippolyte Kanambe. Bon, les noms oyo. Bolimbisi, Hippolyte Kanambe azo kobobe pour diriger mboka. Motako sabinote. Bolanda propagande ya baguli oyo te ba mongo mosala bango jale. Bolanda ba jale oyo ba bosembe bazo sarate. Bolanda ba parlementaire ya kofanda oyo ya IDPS bazo lobaka te. Baza ko perdre temps. Bazaye ba responsable ya mboka kobeba bama batata bande ko balandi ya Congo bololo. Donc awa le grand maître Nemanda Semi alobi sengeli to kende na transition ya 3 ans sans Hippolyte Kanambe. On m'a kali alobi na qualité ya président de la République fédérale du Congo oyo epa pis le Seigneur Sabaoth wazaye mokonzi ya mapinga moki ya molimo asengi solo pena tuka na communauté internationale bakoka organiser dialogue intercongolais oyo pa wapi ekomema biso na transition sans Hippolyte Kanambe, transition ya mbula misato. Naturellement, il est hors de question de venir me parler de 500 partis politiques alimentaires qui vont assister à ces dialogues intercongolais. C'est une bêtise à 3 dimensions, a dit le général Mavemba Kossi de la main céleste. Alors oui, effectivement, en tout cas, ils allaient hors question, il y a le Banangai, Bikambo Itali, ba parti politique Kamamita, ba parti politique à le Kuta, hein, où il n'y a pas pour assister sur le prenant un dialogue intercongolais. Ils ont une bêtise, il y a 3 dimensions. Alors donc voilà, le général Mavemba Kossi, à l'Obiango, Bama Batatabande Koualandia, Congo Bololo. Il n'y aura que 4 partis politiques qui vont assister à ce dialogue. Le premier sera un parti politique dirigé par un Congo. Ce sera le parti politique religieux Bundudia Congo. Et cause un parti politique miné. Oyo eko assister na kati ya dialogue wana. Premier parti politique oyo eko assister eko diriger solo eko za diriger plutôt na mo Congo. Donc eko za la parti politique religieux na Congo ya Bundudia Congo. Le deuxième sera un parti politique dirigé par un Mongala. Ce parti politique s'appelle le Parti de l'Unité Nationale, en sigle le PUNA. Donc, deuxième parti politique, Oyo Ekozala. Wana, na katina dialogue wana. Donc, Ekozala parti politique à Mongala. Oyo parti politique wana na kombo ya Parti de l'Unité Nationale, en abrégé PUNA. Le troisième sera un parti dirigé par un Mourouba. Ce sera l'IDPS. Les Balouba choisiront qui devra diriger ces partis. Donc, troisième parti, Oyo Ekoza na katina dialogue wana. Donc, Ekoza la parti politique, Oyo Ekoza la diriger na Mourouba. Donc, Ekoza la parti politique
donc l'IDPS. Alors baluba bango moko bakoka kopona mokambi ya parti wana. Le quatrième sera un parti politique dirigé par un Moswahili. Ce parti sera dirigé par Olengankoy. Il s'appellera le parti Lumumbiste unifié. Donc, quatrième parti politique, wana, Ekotambusa, Ekozala Soropena dirigé par un Moswahili. Hein? Donc, Ekozala parti politique dirigé par un Moswahili. Alors, parti politique, wana, Ekozala dirigé par Olengankoy. Oyo Soropena, en tout cas, Bakobenga yango, le parti politique Lumumbiste unifié. Lumumba était un Mutetera. Olengankoy est aussi un Mutetera. Ainsi, il mettra de côté son phonus et dirigera le Palou. Lumumba voyait très bien, Azalaki Mutetera, Olengankoy, Azalipe Mutetera, donc na yango, et Sengel Olengankoy, Akokakoti, Asoropena en tout cas, parti politique nae Oyo Babengi phonus à côté, Akokasoro Kamba. Donc, le Palou. Ce sont les représentants de ces partis politiques qui assisteront au dialogue intercongolais. Bundu Dia Congo, Puna, IDPS et le Palou. Donc, ezali ba représentants à parti politique wana, bangonde bakoya ko assister na kati ya dialogue intercongolais. Ekozala Bundu Dia Congo, Puna, IDPS, et Palou. Tous les autres partis politiques alimentaires qui cultivent la médiocrité dans ces pays sont dissous. Les partis politiques qui sont alimentaires à salité en bindo ya miyibi. Oyo bazako cultiver kolona soropena en tout cas médiocrité na kati ya mboka. Nyo surtout elongwe tolongoli yango. Ekozaka isusu te. Au dialogue intercongolais, chacun de ces partis enverra 10 personnes, quota égalitaire, Ingeta, Ibobo et Ibobo. Na yango, na dialogue intercongolais, chaque parti politique ekotinda bato zomi, ekozana quota moko égalitaire. Donc, ba parti yon surtout wana mine et kozana quota égalitaire pour un dialogue intercongolais. Voilà, bama batata bande ko balandi ali Congo bololo makambo oyo ezali boso na biso. Makambo ezali boso na biso yango wana. Donc voilà, boko ka soro pena en tout cas, bama batata bande ko se préparer na makambo oyo ezali boso na biso bama batata bande ko. Donc, Makamboyo, il y a la présidence, il y a la Tirombo, Banini, c'est la distraction. Donc, Tara Makambozo, c'est la biso liboso yangwana. Matondo mingi na bino banso, na ba oyo, bazui information, pe balandi biso, bama batata bandeko. Awande to ya kope sabino, Makambo ya solo. Biso toza na Makambo wana wa distraction, te oh, so des moutons, oh, esali boye, oh, inane ya. Tirombo, c'est une distraction. Toko zongi samboka sima. Na ba journaliste yango ba komi kwa bato maboke. Baya ko beta kama saponge. Tala biso toza ko ya ko pesa bino les vraies informations ndenge makambe ko tambola mikolo mizali ko ya oepai wapi le grand maître ne mandasebi azako pesa. Et au komona ta télévision moko na mboka ezwa information oyo ekoka kotanda on etando na bango eloko te parce que tout ba information ba télévision wana surtout corrompi à qui na occupation ba ma batata bandeko boko yeba makambo mazali koya. On va s'occuper de vous ba ma batata bandeko balandi ya Congo bololo. Voilà bama batata bandeko to komisoro bena en tout cas na suka ya manaka mabiso na mokolo malero tala wana ezalaki ba information to kwa iko pesa bino bokabola solo bena na baimboka bo s'abonner massivement n'ayez pas peur de s'abonner Congo bololo ezali mon nom oyo bakoko na biso batikelaki biso mais mayo mabimake pa ne mandase bezaka bololo pe ezali kisi monene ya lobiko. Soki to landaka yango longwa kala nde tozwa lobiko longwa kala me bino bomona yango bololo
kasi nde kisi monene lobiko oyo kokangola biso bamama batata bandeko balandi ya Congo Bololo. Allez, voilà, que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Nemanda Nsemi et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta Congo,